ba musicien ba bina afo pétage et bête na ba boîte selon les prophètes de l'Église bino kuna la keli bino ba musicien ba kemna na bambakana donc bolonga Kinshasa bo rebeta musique na mbakana na kikwit ba musicien ba kemna ba kikwit poto ba mona ngote. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que comment on répondre après frère Patrice na motuna ndeko journaliste wande yango ko sala que non pasteur de l'Église yebisa bokili ke frère Patrice a aussi maïté pour y de l'Église ça guerrier. Bon guerrier on a habité na est quoi to luka bato ya pasta. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa en États-Unis. Yes, Fidèles téléspectateurs et très chers internautes, amoureux de Katika Pesa télévision, très heureux de vous retrouver encore aujourd'hui si nombreux, vous qui sont là tout le temps pour s'abonner dans notre chaîne YouTube, vous commentez et vous qui êtes là pour aimer. En tout cas, nous sommes très reconnaissants vers vous. C'est pourquoi cet amour-là, cette reconnaissance-là, toujours manifesté en gros juste à travers salutation Nabino, à travers encouragement, remerciement Nabino, parce que Bino Nabiso te comprendre que notre commis est loco moko. Si tout Bino bao bozolinga temps fort moko émission oyo je peux Sabino juste polé par rapport ya kokosa mao to kosa ma trop na vie par rapport bandeko ba yaka liboso ba tia ba salité ba sala bo soto ba ba kité que non il faut que pesa bato ozali vraies informations yango Hervé Motayo le Mofon Pays, Hervé Moteur Mofon Pays, le Benjamin de la presse, donc Nafiso Kungu, les réalisateurs du Saint-Esprit, toujours qui décision, il y a quoi la bino ezaba vraie vérité, il y a makambozo le cas à Onamboka Nabiso, donc toujours moi l'année bozo commando bozo encourager bozo Nabiso, vraie vérité tout découvrir malem. C'était ça seulement dans le domaine artistique même, tout le monde est beaucoup qui toujours ya, donc tout toucher tous les domaines. Nous sommes là, temps fort et ça émission à musique karaté. Temps fort et émission moko généraliste donc il y a maintenant toujours le naka ozeli actualité selon demande Nabino de tout ça là Moussala. Donc en tout cas na combo il y a Mama Katika Pesa le numéro 00, il y a chaîne Nabiso Katika Pesa télévision na les sommets Kapesa nde ba pesi biso pouvoir ya ko yebisa bino bandeko o bozo commenter vraiment makasi na ba émission Nabiso. Donc chaque numéro bozo commenter bo pesa bino ezali avis toye ka rapporto pesa bino information ya sika ezanini ezaka banda lelo. Donc to aussi déjà novembre ici to clôturer na mois de novembre to kota mois ya décembre déjà to profiter pour pesa bino de meilleur vœu de bonheur, meilleur vœu de succès, meilleur vœu de longévité na mabota na bino na banda kuna bino ba oyo bolinga biso bino ba oyo bozo ko s'abonner bino ba oyo bozo commenter na ba numéro Nabiso. En tout cas Mama Katika Pesa ça très reconnaissant na le sommet Kapesa ça très reconnaissant envers vous et pourquoi pas Yafiso Kungu et Longo Nangamoko votre simple serviteur le Benjamin de la presse et tout ça vraiment très reconnaissant na bino yango moi toujours ko encourager bino to pesa bino ka ba remerciement et belé toujours ko encourager bino pour na bolam na bino. Alors continuez toujours de s'abonner, il y a ko s'abonner massivement, continuez à commenter yango pour na décembre oyo na combo ya numéro 00 chaîne biso ezaka bino ba bozo commenter bosa que force au commenter tike biso vrai combo na ona numéro no téléphone ya WhatsApp. Commenter au sur numéro de téléphone et WhatsApp parce que bientôt là donc tant que quota décembre à chaque numéro aux en droit il y avait des abonnés donc bien on va commenter to souhaiter le meilleur vœu to ten comme on alors la meilleure vœu Karine Kibunga donc Karine Kibungu depuis Canada meilleur vœu déjà donc tout le monde a service traité Katika Pesa service traité Katika Pesa na kati États-Unis on a so on lia bien propre fait nous à la propre. Il faut contacter mais service traité à Katika Pesa ba travailler nyonso donc basa kitoko bazarawana donc basa kitoko balamba pe kitoko na ka service traité ba meilleur vœu de bonheur na bino meilleur vœu de succès à longévité na bino déjà bino pe ba oyo bozali na Belgique côté Bordil mianda kanya tozali en tout cas ba meilleur vœu na bino pe ba oyo bozwa mi bongo na kati États-Unis kaka na moni Podo Kalunga donc ba biso moni Podo Kalunga
il faut dire un grand merci comme ça Mike Ebora donc l'artiste et musicien na CG Christian Mankai ba meilleur venu na bino pe lisusu donc boza ebele il y a Doudou Tia depuis États-Unis donc meilleur venu na yo pe lisusu donc il y a Doudou Tia ba bi Noï na yo Geoffrey Tia azozela déjà bonne année yo yebindo sala na ye donc meilleur venu na yo na madame na yo ba bonne année na bino déjà voilà bino pe ba bozo commenter bo tika biso numéro de téléphone via WhatsApp na bino botike biso na vrai combo na po to souhaiter déjà ba vœux de bonheur voilà tant fort ya lelo eza spécial ya fiso kuma ningana lo babongo tant fort ya lelo eza spécial ndé mona Gelo King Mikunzi le meilleur vœu à toi mon ami mon pote depuis la ville province de Kinshasa donc quelque part donc tera yo de traiter tous les jours l'ami de souffrance to kemba bo yo ebika makam ndenge pesama donc makam wesimba et pourquoi pas Deborah Kembo Nchakala donc Deborah Kembo en tout cas courage yangai donc courage ndeko donc telemara bongo yoza na ba combattante du Christ il faut bunara bongo makambo esimba Deborah Kembo pourquoi pas Belange ba on tout donc bonne chose ba meilleur vœu na bino ta fera le spécial parce que les autres l'invité da bozo comprendre le na ngamo na plateau merci ya Fiso Kongo pour na plan lelo na ngamo na plateau to sala ni lelo donc bango ba kokate ba imba monde le raté yango biso te imba monde to sala mamoza ka bien ya lelo loko to clôturer mois novembre ba biloko bobo mona kana katika pesa nulle part ailleurs kana katika pesa on a bi s'abonner finaka bouton na rouge wana landa ba principe wana o s'abonner pour comprendre ils ont chaîne de télévision bon on va penser bien na télé bon mona on a téléphone mais c'est une chaîne de télévision donc tout ça makambo c'est un programme de télévision na makambo to clôturer mois ya novembre yango na clôture ya mois ya chaque clôture ya mois na temps faut bon on va condenser donc cela veut dire bokozwa lokola ba rétro ya mois mobimba na o etali ba actualité musicale mboka na biso na o etali mo ba information mususu o to bana ko baksa parce que 2023 ils ont mamba sika tant fort 2023 bon comprendre mamba sika ekota donc zaka arka pambate bon comprendre mamba sika ekota na temps fort de to pesa no mo condenser mo ndenge nini makambo lekaki ba actualité musicale na mboka na biso ndenge lekaki et dede to citer yango na mo bange na polémique d'abord comprendre polémique na kata musique eza makasi na kata musique polémique ya makasi na kata musique ba conflit comme ko ça ko ebota mebele attention ena baluka ba base ena batu baluka ba base est-ce que vous avez besoin d'information sur et non ya ba base et donc faut pas là aussi pour chercher des base na tout ça pour on peut ça nous zali bon information pour Moussa na biso zali ko luka information ko traiter peu ko diffuser et on de tout ça là tout le game d'information to peut ça nous ba vraies informations alors bon s'abonner quand des bon les spécial pourquoi parce que to peut ça nous buso information bodi ke na mboka na biso ba artiste belé ba kufi ba kufaki ba na octobre ti novembre oyo ba artiste belé ba kufaki to peut ko perdre le roi na domaine de théâtre pour des chasse à kufaki to mona ki l'artiste Pierrot abungsaki yepe mona to mona ki le commando papa na biso o bazala na de section d'assaut section d'assaut moko azali commando akufaki donc le nom échappe encore il y a fils Roselinga na kombona akufaki donc yego bemena jusqu'à no bakundi pété jusqu'à no bakundi ka bemena été donc ezaka na kata moka donc souci esenga bambunga belé ba financement ya on a profiter bino bandeko bozo biso botala biso bana mboka soki oyebi ezaki no na artiste moko boyebeke ba artiste na mboka na biso soki problème ko ilikuwa ya kufa ya maladie en tout cas ba souffrir makasi donc yango to senga na bino bandeko ba alimana mboka bo soutenir bango parce que basala mo vérité pe ya mboka basa ko ne faut bo sunga bango ezaka bien makasi pour de recherche akufaki to mona gipe na nos décembre papa Verkis qui a mongana yepa akufaki atika biso bemena pe jusqu'à kana mok no beto bimisi ngote donc yango mona ki so bolani bien bozaka na biso boko pas toujours rendre hommage et pas ya batwana nyoso tuwana o baza plus important wana baza utile pour na biso to rendre ba hommage apa bakufa ba production pe ça mai tout ya artiste mais bakufa ngo ba misia bakufi ba conflit eza pas tellement parce que ça ba maladie ba manque ba soins nde sele que moi bande ko batika biso na moi passe wana voilà moi d'octobre zali clôturer bongo na artiste Fally Ipupa oyo ayaki clôturer mois d'octobre na mobange na concert historique
oyo akangaki stade de martyr. Donc plein à craquer, plein à gosakanate. Donc je crois bozo mona ba image ya concert ndenge ya fiso kungo zo ko illustrer na sima na biso. Donc stade ezaki pena au pesi mbwambo aboyi parce que batu ba débordaki batu ba ne concert ka libanda bazo ta en compte na quantité ne yango ekozaki kutu moi perte ya batu. Donc plus de 11 personnes ba kufaki mais dossier wana banjuzi bato l'état bazo le melango. Bon je crois que ezala ngo le côté parce que ba bomaki ba na makasité ils ont crémité mais juste étouffement hein né kokaki c'est là que bon bato ba combattre ba koka étouffement. Donc coup de chapeau et par artiste Fally Ipupa et assisté. Donc beaucoup pas que artiste Fally Ipupa a fêté na biso a on a plus démocratie du Congo. Donc on fêté na Côte d'Ivoire parce que agenda est plein. Il faut mettre na Côte d'Ivoire, il faut mettre na Botswana, il faut mettre na Gabon, il faut mettre na Brazza, il faut mettre na Angola. Donc il faut mettre presque na ba pays et belé na Afrique na Togo, il faut mettre. Mais concernant Angola pour votre information, oh les cas USD c'est magi et ça le 23 et bété parce que Mbula et bété makasi. Angola, il va mettre un stade, il y a moulin pays Angola mais et bété parce que Mbula et bété même makasi, bon Mbula bene bani bana tongo ti butu, l'artiste n'avait pas moyen de se produire et Néomoni a poussé concert wana à Robert en janvier le 23 janvier 2023. Il fallait pour par ozonga sous Angola et pour la bino bandeko bo Angola. Donc MTN Naomi Chibangu bino bo Angola na moni sous Oriol Amba Rich Amba depuis Angola. Donc bozala kaka wana bozela zela kaka. Donc Fally Ipupa a ozonga sous Angola wana po a se prisa bino. Voilà à part Fally Ipupa ba concert ezaki ebelé ba production ya mike ba déplacement ezaki ebelé parce que ba artiste msupe mboka na biso ba longwe mboka ba kendaki na ba Paris pona kosisa ba album na bango pona kosala ba clip ba tournage ya ba clip mususu ya lokola Robino Mundivu jusque là azaka na poto azaka na Paris wana déplique pomba pour les informations il y a des pliques exact oui ba que déplique pomba a beteki concert na Turquie na orchestre né complet wa vagina bango a beti concert plus de 3 concerts na Turquie orchestre qui normal tango ba komika na Paris il faut pas produire désolé ba ndeko na biso ba musicien oyo ba kemaka na kinya na banzala na ba pasi ba artiste nzala alukaka lidusu anda profiter na besa no conseil ce que ça artiste musicien ndeko na yo ki mawa po okemba trop na se ya moi kokende luka orchestre obeta mais ndeko na yo azui atio pembeni orchestre na ye amemi yo poto obi qu'est-ce qu'il a fait pour azwa mutu asomela bino ba billet ba visa tout boko malo na Paris boyebite mais bino bokomi bona poto ole bosala musala okikima soko ta okima na poto yebsanga otiki musique to le côté musique babaka tous ces pays ici bas yo po okoma leader lobby ozwa pe bato na bona poto ndeko ba okima na zo be vérité moni na laquelle yo Katika Pesa TV boyebi sœur na ngai bien bon yazanga bakota ba state ye kuna partout so bobengi pour na masolo ya service traiteur Katika Pesa zawana azape la chaîne na ya télévision Katika Pesa TV ba o nyonso balinga pena balambela bango bien na ba fête ye a se déplaçaka bomona ka service traiteur moko ebonga etonda ya soin kuna mibi bazara te o ba jemoro boete za raté ba prix abordable et surtout so bobengi bobisi de la part de site ya Rapachi Total qui sport en tout cas on retrouve ba prix pour le service traiteur na bino fête ya mariage colossal de grade académique anniversaire Katika Pesa za wana bobenga na ba numéro o de tchewana boyeke na ba page na nyonso et puis bo s'abonner la chaîne na ye Katika Pesa TV bo za la décider voilà yo beso komi be président orchestre yo ba monsieur ba kima yo pe na poto po opesi mninga pasi pesi mninga pasi yeba yo be tout na yo ezai tala obi ba départ et ba musicien ba orchestre maka 3 banda bata pepe calé ba ki kester menea ba papa wemba ba départ ça ma trop to ba départ ba ne ko sai mana ba ne ko mitu na faire azagi wapi na jinini abana bete musique wapi fallait zagi na orchestre ni na tawana bana bete musique na tawana zagi wapi na classe bien na musique et tant ba ba ko na domaine la musique ba vani pena ba lega mo pao pena ba ranson ba pena ba jibe piana ba pena ba bele ba ko ba musicien ba continue monde amu
ba départ pesa mais parce que ba master na bango pe ba sai nini ba longwaki ba kimaki parce que bana sani bana critiquer ba master na bango ba seka ba blom suzu ba yeba kite ke bango pe e kokomela bango lo ba kumba leader ba Fabregas ba leader ba bina file ba leader ba fali ba leader tout le monde ba départ ezali donc pour vous dire que ndé ba la géographie la terre tourne autour d'elle-même un européen même musique ba luka kabwe kabino be boko ba leader ne bokim na poto ba mise ba kima bino la tala ki kwiti ba kima bino bino tala ki kwiti ba atala mbaka na yakina ba kima bino da wale na simino vérité parce que bino ka soka bo pesi muninga pasi muninga sale fort am mabino mais bino boke kima bokasi bo pesi e pasi bino pe boko ba leader révélation bino boko ba leader ba mise ba kima bino kuna lakeli bino ba mise ba kima na bambakana donc bolonga Kinshasa bo rebeta musique na mbakana na kikwiti ba mise ba kima na ba kikwiti poto ba mona ngote po ba mitia mabe voilà merci eza moi na information mais c'était belé bo ba gagner miel de son le 30 il y a fait ce coup je crois on a terminé le cours on a été sur les premiers déjà mais bo ba miel à partir déjà il y a les 30 miel à boire de single nae ils ont déjà voilà donc beaucoup de chaîne YouTube miel bon mon single nae il y a Sika miel félicitations bonne chance donc ça la bien donc Gelo Mikungu Gelo King Mikunzi des perceptions information là que non miel de son à boire qui déjà ma single donc pour Gelo Mikunzi so moni faut mon pembe nae et exaucer mon toto dans ce moni so mon toto faut le courir ba pesusu proche ya miel de son donc il y a Zarazarami na miel de son donc bango et Gelo King Mikunzi exaucer mon toto nana ni bon nga bomi comme na ofepo na ozela d'abord ça permet ni miel de son ndi ba perception information wana donc famille Mikunzi mobimba famille ba prêtre famille ba jika famille ba daminene donc merci na bino donc bino bobika maman ne salamara les arabongo moi kitoko makasi voilà toujours continuer na ba information na biso wana ezaki ba news ya ba weleki donc Weranson ba sangala ki na ba mission mususu abeti nzembo ya paix par rapport à mboka na biso petit ndembo paix par rapport à guerre est donc coup de chapeau l'artiste mama bien ezali donc kito makasi et information sur kito ezaki Mike Boa na Shaingenge relation zongi bien parce que moi ce que tu es na polémique dossier la polémique il y a novembre oyo ba musicien baza ba polémique baza ba conflit to pesa na ba komona bango to expliquer pourquoi ba komona ba conflit a misu ba senga ba c'est les faits autant parce qu'il y a temps fort d'abord sur temps fort parce que tu continues un moment fort et émission à biso et ça polémique donc phase à polémique et liboso négociation donc cesser les faits entre Mike et Bora au tu yamaki awanga la kitenge mama Shaingenge abaki azasu moi na Shaingenge te abaki atikana ekoko ya jube. Mais pour votre information, va comme les biso, benga biso de to qui peut couper tout ça l'émission na papa Chai, papa Mike Boa tout ça na émission to yamena na plateau. Tout so anaye Shaingenge na Mike Boa ba yokani bolingo zongi na to confirmer ko benga lelo Mike Boa premier et dernier fils ya Shaingenge. Wana oboya ngosude parce que papa na mwana ba yokani singa famille et bien na mekata na raté. Yo moto ni ngotsa kwa conflit kabola bango ogogi osuki parce que Mike Boa na Shaingenge basoli lokwa papa na mwana père et fils en tout cas félicitations à Mike Boa félicitations à président Shaingenge papa à comprendre place mabezali a boyindo kia kota à récupérer ya mwana donc Mike Boa fierté ya Shaingenge de bonnes choses félicitations à l'artiste Shaingenge pour na kobimisa mwana le roi Mike Boa a eu bien à Mgonga Kitoko en tout cas l'artiste félicitations Toroya poto sur la likambu ya poto si ça tous un peu clip ya acoustique donc Mike Boa chante Kofi Olomide à rendre Kofi Olomide et mon vivant mon vivant Mike Boa merci donc Podo Alunga merci pour na befort merci pour na makasi donc befort énergie na CG Christian Mankai pour na énergie encouragement aux autres pour Mike Boa à ça mamba kitoko ba négocier
conflit mosusu ezali polémique pe susu ya nyama entre président auteur ya faux pétage pardon nenani les prophètes de Nilesi prophète de Nilesi donc mukolo a faux pétage conflit ya makasi ezali entre ye na ba musicien entre ye na baninga ne basé na nzambe mbita donc ya lingi ba sa ba jeter donc ye pena so lakisi musapi ye pas l'action musapi donc ya sa ba jeter les prophètes de Nilesi papa pétage pété donc pété déjà boyama on a Paris donc pété de à côté de Paris on a tout cas les prophètes to be nani musicien to be on a pasteur président pasteur bon artiste et musicien Denis Les à fond peut-être na kata Paris déjà ça va mais qu'est-ce qui se passe entre les prophètes Denis Les na frère Patrice Ngoyi Musoko? Qu'est-ce qui se passe? Conflit entre Denis Les na frère Patrice bawali nini tozongi na ngambo Denis Les alobi nini alobi boye frère Patrice ako sakana yete ako simba pe yete po ayebi Denis Les aza guerrier donc frère Patrice ayebi que Denis Les aza guerrier donc il faut simba yete so problème eza nini papa Patrice azaki invité na émission moko boye ndeko moko ndeko biso moko ya musala ayamaki frère Patrice ya musala biso ya tokaka ba information basololi na frère Patrice atunie mutuna moko asuka po na révéler bino frère Patrice azali président ya ba chante chrétien ya République démocratique du Congo ye mto simba bango tu monsieur chrétien Denis Les azali pasteur prophète donc c'est ça comme ko beta musique c'est la bête musique ya warudugudude abeta musique ya badege kebeke de dans abeta musique ya nzambe révélation po azamu tanzambe abeta musique ya nzambe bon a faux pétage bon na bimité moto bateza ya mokili to za nzambe mais selon ye moko les prophètes de Niles alobi ki a faux pétage ba musicien ba obina a faux pétage et bête na ba boîte selon les prophètes de Niles si ko to ebité za musicien nini alors batuni frère Patrice en tant que président ozo yamba ndenge nini de Niles na pétage papa Patrice a gardé crédibilité nae mais respect félicitations papa a terminé nae a bon répondre à la question a terminé nae kei est-ce que yango ne ko créer problème fils okumu to ebité yango ne ko créer problème to ebité yango ne créer conflit gelo king na ebité mikuzi yom to ebi makambo bien yom za pemeni ya faux pétage parce que faux pétage gelo mikuzi les prophètes de Niles n'a révélé hein prophète dimisanga peut-être pas ça monsieur ma révélation parce que ma kata beto mise ma révélation na niveau ba changu koto wana mutu moko comme ne Gelor King Mikunzi G20 d'ailleurs les fans numéro 00 ya faux pétage alors c'est le robot à bord donc chaque jour atala ba émission na yo donc yem tapé ça mo news on n'a pas été dans pétage Gelor King c'est là donc soki oza posa Gelor numéro ya biso za ngwana les prophètes de Niles ya on bata producteur na bachangut tindeli ba polo soki ba fiche ezali donc Gelor ko sa promotion mpanzi au koto on est révélation pas linga ma casse na révélé qu'est-ce qui se passe est-ce que comment pour répondre après frère Patrice na motuna ndeko journaliste wande yango ko sala que non parce que de Niles yebisa bokili ke frère Patrice a aussi maïté pour y de Niles aza guerrier bon guerrier on a habité na est kuna to luka bato ya pasta so za guerrier na habité na munduki oza guerrier na maloba oza guerrier na musala ma musique pour so yembi fort ne rwanda ma watina na bana matina na tina donc oza les gars compositeurs prophète Denis Les alobi aza guerrier frère Patrice a meka kutu ko simba ete parce que soit meki ko simba ye a meka soit meki ko telemela ye
donc soit meki ko simba ye en sentir ye Denis ça au thème ça mandoki contre frère Patrice. Qu'est-ce qui se passe? Tu es évité. Il y a fait ce coup nangai tu as lisu likola lisu par rapport au dossier wana. Tu lukato landa to yeba. Qu'est-ce qui se passe? C'est un rapport quand de frère Patrice a beaucoup répondre à la question. Tu as un rapport pour quand il y a Patrice il y a Denis c'est bon. Toujours quand le pasteur Denis contre l'homme. Alors l'homme azam au centre. Denis les sabi l'homme azam au centre. Mais l'homme maman à l'écrit une émission de qu'on a biso moko ya musala kaka. L'homme alobi azo souhaité donc ba koza bana fiti je souhaiterais ayemba na faire gola j'ai dit des nuances l'homme azo souhaité bon na habité na cha un jour deux jours trois jours une semaine ben nini mais à conjuguer la fiti azo souhaité à ko souhaiter et azo souhaiter rere ayemba na faire gola parce que les gens boy bino bozo finga ye apemwi boloba komi na pétage boloba tota mona bandumba azobeta parce que lombongo oyo ya beka za mosantu lombongo aza mosantu mais neni lombongo mosantu azondima ayemba na fere bon na habité prophète Denis fere aza mopaga aza muta sata bon na habité wana ye muto papa Denis muto ayeba po alobi lombongo aza mosantu alinga yemba na fere bon fere ne nani satan diabolo bon na habité wana popo engagé kaka papa Denis ndenga lobby l'homme aza mosantu malinga yemba na Denis Lesi pour na lombongo pourquoi lobby bongo parce que bozo critiquer ye apengwi abebi mais révélation moko na kati za keneni lombongo na bata eleki bambulu eleki lombongo batuna ka question na sucha la mwana soka yebi tala mwana lombongo alobaki ayebi mama cha mwana te lombongo alobaki yango bien ayebi mama cha la mwana te to me ko sa analyse po ndenge papa Denis pasteur prophète papa bon naki na okabone na okende papa prophète bon président naki na okabon a révélé biso que non lombongo alobaki ayebi cha la mwana te lelo ndenge ni na ko biko ndima na feregola nde motuna o Denis Lesi atuni biso bino bande ko bona biso bo pesa ba commentaire na bino to komisela ngo epa na ye alobi bongo kaka papa Denis Lesi alobi mais bino bozo finga bandimi église na Arche de Noé bo finga ba sœur na ye ba sœur a pétage ba sœur ba pengwi pasteur na bango pengwi boye na ba garçon mibale siko prophète atuni question boye Denis Lesi to mona ki faire gola na église ya cité Bethel ya Moïse Mbie l'église de Moïse Mbie fait gola ayembi a utilisé ba nuance na ye lobi na ngota de les abi fait gola a utilisé ka ba nuance o utilisé na musique na ye a utilisé ngo na kati église ya cité Bethel prophète lobi ba sœur ba beteli faire maboko ba frère ba beteli faire maboko siko pona ni bino finga ka ba sœur église na ye point d'interrogation numéro eza wana beaucoup mention na WhatsApp bo commenter to bo commenter na bino na bani na bino e komela ye bo yebi pe bien akoleka pe kana na émission na biso akoni atape eloko to yamba ye so mama katika pesa na sommet kapesa ba pesi ordre to yamba pasteur Denis Lesi to yamba ye parce que pasteur Denis Lesi ana kanda na bino ba to finga ka orchestre na ye. Voilà, toujours la branche à polémique. Polémique et Makassi. Polémique et Makassi. Makaouz contre Fali Poupa. Makaouz contre Fali Poupa. Bazo la nini. Banda fallait mettre un concert. La salle de Marty. Bagolois, il y a fait le gola. Bazara toujours ne s'engoté. Parce que pératé. Na batu mususu.
Mark House boyebake aza guitariste na kati ya orchestre G7 orchestre fait comme on a G7 bino boyeba te boyeke non orchestre fait comme on a G7 ya fait egola Mark House alobi eloko esalaka ye alinga Fally te asepela te parce que Fally aza tricheur Fally abeta musique mo ya tricherie Fally Stade de Mati wana tricherie ezalaki makasi kabela bato babille ofele tricherie a révélé sur le que notre disque d'or Fally azui asombi yango kosomba Mark House mutalobi alobi ke no Fally asombaki yango donc je crois semaine tobana tozana Mark House na plateau toyama Mark House a révélé biso sous makasi abi ke no Fally asombi disque di wana donc disque di wana Fally asala yango asombi yango epesi ekana lokwa musicien alobi bango baokema na babeta musique normal babeta musique bien mais Fally pour pas trichaka alors bino pe ba bosungaka Fally pour pas na tricher botika ko esa bien te on est le Mark House donc Fally pour pas beta musique à tricherie de ça que ba goloa ba linga été conflit Mark House na Fally pour pas bazo kana pété toujours conflit Félix Oise quoi est grave papa sa rancune mutaboya na rancune ana posa ba rancune te azolela ana posa paix contre nani contre Ferregola Oise quoi ana posa paix contre Ferregola il faut za muté mabongo il faut le rabata kimia il faut le rapper lokola Fanny Joao Fanny Joao donc ce moni Fanny Joao il faut bien engager one love Gelo King Mikunzi aboya ranking faut boya ranking lokola mama Pamela Mpela mama aboya ranking aboya conflit asola jogo ya sola pepele mama katika pesa ya mama Pamela asola jogo mama Pamela Mpela asola jogo donc so moni bango mama Pamela Mpela osangisi na meje ya waka meje ya waka donc meje waka motema papa c'est le Juno c'est le Juno donc motema papa c'est le Juno Fukuyawa donc basola jogo donc sola jogo bazaka bien baboya ranking yango moni basala makamno tu ya bien wana ne Félix Oise quoi ana posa kimia contre Ferregola alors ça fait rabi mais yo yebi ke ngana to na problème te pourquoi on permettre bato biro na ba leka ba lo biloba lo bo zo ba lo compte na kombo na ye donc nde esale bien te on senga na Ferregola loko yebi vérité ngana to na problème te yebi sa bato wana ke non ba tika biloba po ngana to na problème te pe Oise kwa zo luka pe Robino Mundibu qu'est-ce qui se passe Robino Mundibu contre nani Robino Mundibu contre c'est le scrap Robin Alobi c'est le scram beaucoup comparer jamais c'est le scram n'a Fally Poupa pour c'est le scram a ebi musique te c'est le scram beaucoup comparer te Fally Poupa les c'est le scram musika abi beaucoup comparer bango bongo et ça la bien te donc c'est le scram donc aza mutu moko il faut te musika a comme même pas même ya faire ya Fally Poupa ce qu'on te dit tout ni Robin Mundibu a tiré musique comme une porte-parole ya Fally ton défenseur et Robino Mundibu ke musika pona obageno c'est le scrap alokola motazo ka posa ko sala grand besoin na nzela tala somo to luka batu ya c'est le scrap to luka pe mo c'est le scrap so azana kina za na ngola de so de azo kina to luka e po to so ya na Robino Mundibu a révélé ce que non yé motabisa ki Ferregola ko mawema nzemo na français abinga mnabisa Ferregola ko mawema na français conflit dans le monde de la musique mboka na biso conflit za makasi na monde de la musique na biso wala za kama ndamba extrait muke wana ya mona Gary Gavel azole la génération na bangabi ba conflit ba fait wana biso to boya génération to boya conflit génération na biso asenga pe ekota makasi voilà ezaki mon ndambo wana ndeto ngato pesa mino kwa information mais information makasi ya suka ezai poto kabonza que Maman Katika pesa boss na biso na autorisation na yoso maman ndimi le 25 décembre Katika pesa na balabala dans le 25 décembre oyo Katika pesa eko fêter na balabala
donc bon mon abena ya fils na simazo ko incrusté atie so image ya illustration mais na balabala bon mon abena basha munene tozapena na kati ya bash na sima na biso mon abena basha munene ya katika pesa na balabala yango to bibino bandeko bozo commenter bino bandeko bozo ko s'abonner tango s'abonner commenter tike so numéro na yo parce que tango tozana balabala to robenga baleki nzela spécial dédicace 25 décembre dans bino tout bolinga katika pe tozana bino le 26 na balabala to bengi oye opesi ba dédicace ba ndeko no bazana na poto opesi ba dédicace ba ndeko no bazana kin dans libango fele le 25 décembre on a cadeau signé sommet kapesa ndapesi bino cadeau bino bo sabonaka na makatika pesa balobi le 25 décembre fils okungu Hervé Motayo katika pesa télévision na balabala poto so na abonné na biso bobo ka banga ya fele voilà. Donc on a souka ya émission na biso faut dire grand merci na le numéro 00 katika pesa télévision maman Kati faut dire merci un grand le sommet kapesa meilleur vœu na bino de n'importe comme en décembre bonne année déjà kalaté bonne année pe meilleur vœu susu la service traité mobimba katika pesa na yo ka pe binoté mais yebsa bango ba commenter ba tsa ba numéro ba tsa ba kombo poto zana ba même moral merci na fils okungu za tout à la sima ya caméra merci meilleur vœu na famille Mofumpei mobima meilleur vœu na Nzei Mofumpei meilleur vœu na Mima Kadete meilleur vœu na Pavodi meilleur vœu na Marie Binotou meilleur vœu na Bino Marquis Mouloua Binotou meilleur vœu na Bino Deborah Kembo meilleur vœu donc fils okungu na bana tout meilleur vœu na ya Sami ya Sami meilleur vœu na ya Serge ya Sami meilleur vœu ya babi ya Yves ya Jeff Kitambala donc Jeff Kitambala meilleur vœu mokonzi nanga donc yo pena il faut zapena salo sako mokonzi respect ya Jeff Kitambala meilleur vœu na libota mobima meilleur vœu na mama Meje donc Meje ya waka donc Meje ya waka meilleur vœu na yo meilleur vœu na mama Pamela Mpela meilleur vœu na yo donc meilleur vœu na famille Mikunzi mobima meilleur vœu na José Montoto meilleur vœu na bafani nya surtout ya temps fort bino ba bolinga temps fort na ngape na pesi bino ba meilleur vœu donc ya fils okungu merci bo s'abonner ka ndenge bolanda bo s'abonner massivement pour bino bozo ba vœu donc meilleur vœu na Karine Kibungu donc depuis Canada un Canadienne qui se respecte meilleur vœu na bino potikala malam bye. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa en États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV, Katika Pesa TV, Katika Pesa TV, Katika Pesa TV. Abonnez-vous, on a causé l'actualité, théâtre.